Maître, yo pratique kami na on sera magie noire. Le so voyez ici magie noire et ça là ni. Qu'est-ce qui fait la magie noire? Bah détail après sur la détail magie noire est bien. Alors comprendre, l'esprit parmi les esprits va na violent, la magie noire à éviter. Alors comprendre, nous sommes retournés à dans différentes planètes à éviter. Parce que un homme spirituel ne doit pas pratiquer la magie. Il faut y avoir de l'eau pour la magie. Magie noire, et ça, la magie noire, il y a des fétiches. On a des pratiquement que mon métier, on a vraiment la magie noire, il y a des limité. Mais il y a aussi magie dans la magie. Quand on n'a pas de magie dans la magie, tu utilises la même formule, tu utilises la pentacle. Vous comprenez? Ok. Na bengi ba villageois na ba villageoise nyonso bo s'abonner na chaîne Vangu Star TV ya Vangu nga bengi ya Vangu mais so betika Vangu Star TV bo s'abonner bino tout kuna kokuta ba manase les imbattables. Fidèles internautes, bienvenue à ce nouveau numéro de notre émission Autre Facette. Quand on est dans le Bélarabine, tout ça la rachine tout est. Nous sommes là pour nous faire le boulot. Quand le boulot nous appelle, tout y a vraiment présent. Vangu Star TV, chaîne d'actualité socio-culturelle. Nous avons une actualité, tant sportive, tant musicale, tant politique. Les LOP, nous avons décidé de se déplacer pour nous maître spirituel et un maître Issa. Par rapport toujours à Makambo, nous avons qui est là, nous avons vraiment belé, mais maître Garda qui silence, pas déjà, nous avons soukamwe Rosana. Nous avons tindika chaka maître Talisinga déjà qui est bien Makambo, et moi boy qui koloba. Pour ne comme que non, il passe au Lucacop, n'est pas de on est sous Bayaki na TV pour nous le pour nous backup, basu ba $5,000 en moi après payer le pas en moi toquer na biso et si kamoroté. Donc en moi les lots moi toujours bête ma solo, il y a maître ainsi que ma solo en boka nenzo qui de répondre ba ndeko mi Suzana mi ya kangama, maître fond le bino moi mi sumikiraka et ça va bien. Si j'aurais le même langage avec Manassé l'imbattable, monsieur le réalisateur, côté langai maître Issa et ça va bien. Maître Issa bonjour. Ouais, bonjour, journaliste. Merci de suivre le temps, on a calamité, j'ai dit la journée, la journée assis, surtout aussi préparé calamité, on parle de besoin, soit quelque soit dans la spiritualité, mais tout ça va bien, on a reconnaître les ambassades de colonisation, éviter une musique, une journaliste, éviter ce qui va rappeler ça, t'as pas de la. Ngana musana masala kana ebiki na mokili tozala na phase na naître roi nzamba za na sata pasa mais yo siko eba ka sata za nzambe pa mais c'est que kombo no ningi zo tanga mafao le mikolo internet kaka yo c'est que za ba kisi na yo mbende ngai ezala ba kisi na ngati nganza mona tata eza pe ba concentration na ngai bon na pékiso peut-être parce que bato batambola pe na ba ignorance. D'abord, on a un bateau, voilà, je m'excuse d'abord parce qu'il a s'est présenté. Je me présente au nom de Maître Issa. D'autre part, appelé Marabout Noir. On est là pour nous battre, nous sommes des mais comme on a Issa, c'est mon nom d'islam parce qu'il est dans musulman. Des bateaux, nous sommes des catholiques, des chrétiens, des religions. Donc, si tu comprends bien, maître Issaza, musulman pratiquant. Dans un musulman, oui, on a pratiqué. Mais il y a une société dans la religion. La religion, c'est la place où on a la bataille. Vous comprenez? Pour nous, il faut un pouvoir positif et un pouvoir négatif. Nous avons besoin. Mais d'autre part, par exemple, la rituel, nous sommes aussi au secours. Il faut zoomer. Na makoma mi unzamba kitisa na mokili pour réaliser des problèmes sous on est tous en araboye na mokili ni to araboye na china point na zomina comme on angeza mettre Issa bato ba yebinga te comme on angeza mettre Issa na fatiaka auto bengi science kabal na kati ya kabal eza na ba différents sortes ya profondeur ya spiritualité. Tout ça na auto bengi kabal juif ou peut-être un monde de mon laka et aba pasteur et un monde basé la kan parce que biso tout c'est la kabal nyonso nanga na c'est la kabal nyonso la négativité
mais na positivité donc na kati ya kabani magie eza na kati nyonso eza na kati parce que lelo omona yana bato mosusu basambelaka bakendaka na bapriere bazwaka mpe moko ya baresultat te mpo anivo batambolaka na baignorance amiyebi te oyo aza ozo comprendre amiyebi te oyo aza peut-être lelo bato baolandanga maître isa mpo anika maître isa ye alobi kasi elaka ye pouvoir parce que monde ndenge nzambe asali yango atya yango boye eza na maboko mibale toza na science positive na science négative soki nde tobota makambo na motu ayebaka nzela nini kolanda soki olingi olanda nango nzela ya nzambe problème eza te soki olanda nango nzela ya satan problème eza te soki nzela ya satan mpe eza mpe na baprofondeur mosusu oyo ezaki soki okoti na mozindo okokota na mozindo wana okoteka mpe bato po nde babangaka yango moko boye nga na banga kisi po kisi etekaka mais or eza na badifférente mosusu pouvoir mosusu eza soki barevele o biloko wana lelo ocomprendre ke kisi nyonso te batekaka bato parce que kisi eza capacité na capacité niveau na niveau soki okuti oke okutani na maître moko supérieur moko oyo ye apratikaka aza pratiquant po motu nyonso obengaka pratiquant oyo apratikaka spiritualité mosusu akolobaka nga naza magicien nga naza marabu mosusu akoloba o nga nde naza boye naza fétiche o nga nde naza boye naza grand maître voulu or na kati ya basiansi wana nyonso badifférente biso nyonso gouvernement na biso motu moko kaka tocontacta lesifie oyo aza li maître na monde sorcellerie bato bapratikaka kiloki na bato bapratike magie noire magie blanche magie rouge bamagie wana nyonso bamagie voodoo biso nyonso tosengaka pa ye moko lesifie. Maintenant maître soulevaki point moko eza vraiment très capital. Tant que vous reconnaître Lucifer déjà tant que maître na yo, tant que ça la retour à l'authenticité na islam, vous reconnaître sous Allah non Allah Nzambi non, vous reconnaître sous Nzambi tant que maître le sous. Omoni elo omona oloba eza na pouvoir moko te eza pe eloko moko te oyo esalaka mokili oyo nzambe ayebi te eloko tu esalema na mokili ezalaka nzambe moto afacilitaka lelo oyo okokende obandi kotambola bandi okotambola na ntango mosusu okota 50 maison obe 20 maison obe ntango mosusu oleki na 30 personnes okokete mpe bato mosusu mpe baza mpe baforme magicien baforme nango ozwaka solution olukaka te parce que mpo na nini makambo oyo olukaka wana oyebi nanu te estce makambo yango ekosimba epa na yo to ekosimba epa na yo te eza lokola ngani na boye fo na reconnaître que Allah azali nzambe azali so nazo reconnaître que nzambe azali seke makambo mpe nazosala mpe kozala défavorise moyibi oyo ye azoyiba azosenga nzambe abatela nzambe azali abatela combien de personnes oyo baosala na bi banda monde banda ti lelo tokomi lelo badorateur combien ya satan mais nzambe abatelaka parce que soki nzambe abatelaka otako mpe sosouffre de vie oyo ozopemela te donc oyo biso nyonso todépendaka epa na ye mais ntango tokomaka na temps tosalaka basiance na biso place wana komba nzambe etangaka biso te mais ndenge naza na libanda so na biso keno nzambe aza mabe omoni te ke naza avantike ozo comprendre il faut na reconnaître nzambe il faut naza libanda mais so naza na kati ya cercle tant oyo nga nazalaka ke na concentre na tant wana na otanga komba nzambe te parce que bamélangeaka te pouvoir à la fois te à comprendre donc c'est ça. Nous sommes là avec le maître Issa toujours Panza Pena Mbuma ya Pembe toujours Tamsa Pena Mbuma ya Pembe. Je sais qu'à ce moment vous êtes nombreux et pourtant l'émission Oyo hein nayebi ke ma spiritualité batela ngoma yele pena bola na pena na bokebi bozo pena connaissance. Maître Issa, tout ça n'a pas marche en arrière malgré tout qui peut moins vite. C'est quoi on se retrouve en nini tout ça marche en arrière parce que c'est pour la première fois que tu as une chaîne sur Star TV. Je abonné à Lusso Bazapi dans l'intérêt à voyer maître s'est présenté le bouchon à Bango à Bandawa puis pour comment les lots a commis. Au moins, dans le domaine et la spiritualité et pas la parce que les gens ont besoin de l'histoire qui ont un banda magie qui n'a pas mis pour il y a besoin de héritage magie mais dans côté là il physiquement là il est au monter là c'est héritage magie parce que ce que zongi na coutume na kikolo to bi coutume yemo azana na mwa na mutu
na ndenge nini moto nyonso oyo ahéritaka pouvoir ya ancestral ya famille neti ilikuwa na histoire na ngai carrière na nga spiritualité na bandi carrière na kala na bandi ya moto bandi na mona nzete kotraite etangami mbaso mpese oyo nyonso etangami maladie tradie mais ntango okomprendre ke na domaine ya spiritualité makambo wana eza na bozwi te eza na mbongo te okomprendre eza na mbongo tabi te fona bakisa mpe mamagie parce que nando olinga mpe trop etangamaki vie oyo tobenge vie ya bajine ozokomprendre ya bajine ya moko pokovanda mpe okosala mpe baconservation moko obenga mpe esprit moko koza na problème moko boke obengi ye osali mpe demande epa na ye arépondre mpe problème yango na yango développe na bandi odéveloppe moke na bandi kopratique magie oyo banda mwa moke na gari danger mais là vous comprenez que maintenant science gari danger eza trop dangereux mpona nini eza trop esengaka trop makila ocomprendre parce que magie gari danger eza magie oyo l'ancien président abanda osala meme le président mobutu abanda osala meme gari danger eza magie moko oui eza bien eza na efficacité mais eza magie moko eza très dangereux par rapport ya kombo na mote mais par rapport ya esaleli na bademande na ndenge ya mosusu ezalaka mpe na baretour to na baclient bao bayaka tro oluka magie parce que yana bato mosusu akolobaka nga nasalaka gari danger client azolanda ye magie gari danger parce que biso tosalelaka magie biso nde toyebi nde bacapacité ke magie oyo eza très dangereux magie oyo eza bien magie oyo eza mabe ntango nano pratike magie gari danger omona te magie gari danger eza magie te oyo nako profondeur po tolingaka toujours tovimbisa motu connaissance ezala toujours ebele po yana batravail mosusu tozwaka ya mosusu esengo te travail mpona réussir yango bien fona se utiliser magie oyo mpona réussir na travail oyo bon bandi mpe koyebona biso etangamaki magie noire magie noire eza bamagie moko ya bikeko oyo benga fétiche yako kopatika moko mwa moke ya komona moko ya magie moko eza mpe limité mais il faut associer magie dans magie. Quand on est associé magie dans magie, tu utilises la même formule, tu utilises la pentacle. Vous comprenez? Oui, il faut que nous avons par exemple un problème. Il y a un problème, par exemple, nous avons toujours une société, soit nous avons ici, soit nous avons pour ça le financement et la richesse matérielle. À travers la richesse, il y a bien la question qui rituel qui apparaît. La question c'est la pratiquer au moins parce que les blancs fonctionnent à minimum mais ndeli mususu bayaka te koyeba makambo mosusu bango ndenge bato bayaka aye epa na yo oselanga boye ndenge bayaka sobi forme aye atuni yo na oluka rituel boye yo opesi rituel ya asali ye ozoki mpe mwa temps ya koapprendre spiritualité na kocomprendre dans ensemble la spiritualité tout mère eza kabale yango nazwaki temps si lelo naovandisa kabale nani nasilisi kovandisa motemi na ovandisa parce que un homme spirituel azalaka communauté au jour au jour tolamuka makambo esali ezobondama basiance ezoévalue toujours lelo tozana tosala siance mosusu lelo tozosala siance mosusu parce que lelo nakozala pe ya mosusu kili aza na posa makambo moko biso akina sombanganga moja pili tanga omoni mpe okobani tandis ke biloko mosusu keno te fona zonga nasala appellation epa bakoko na ngai mpe babisato eza mpe limite parce que bafantôme des ancêtres oyo ozobelela okozala mpe na kote moko koza mpe limité mosusu mpe ntango oyo osengi bango demande oyo osengi bango bakoki mpe te koorganize demande yango 100%. ya komi lelo yaka lobi zonga kuna zela kuna jour wana zela boye makambo ezala réalisé pesante est-ce que zona nanga zona pesa. Merci beaucoup maître. Maintenant m'abonner à Vangu Star TV ainsi que bandeko nyonso batala biso de partout libanda ya mboka bakoza toujours na besoin koyeba expérience na yo na mosala oza na expérience ya combien na bisoki nalobi nakoma kobeta expérience nanga wana eza ondire nazomekomisa parce que nakokosana na mpe bato ke nasali besinga na domaine ya spiritualité aokomprendre expérience na ngai nalobaka expérience na ngai soki olingo oyebaka moto oyo aza un grand docteur obi aza un grand professionnel na spiritualité kaka ndenge ozolanda enseignement nanga omoni nde naza boye eza première fois te nazoleka sur youtube
peut-être pour comprendre la vérité nous na ba profondeur nous ni enseignement spiritualité ce que benginga pour comprendre au bandi que tuna moko et le moko question moko ndio comprendre que mtu ana aza spécialiste donc natanga ka niveau na mati na domaine spirituel na wana pena franchement na le vérité que natanga parce que na bimati ça ngati yo moko tant on l'a comprendre que cette place est commercial on connaît bien le monde spirituel parce que même on peut prendre cet exemple moko au lieu de battre le son de tout pour besoin battre le son sur babanga na trop bandi on doit dans babanga so bala kiswa ki ndo dans babanga te za na moshi neti neti za boye chaque monde azala kana problème et là mon tout monde te ko ko baki azangi problème monde on se va problème ezala bato basala na te ezala bato ba ni bobo ezala bato ba botami ni ko monde ko ni kiliza monde kile masumu tango yo botami nzamba botinga na kile tango yo botami ozala étoile na nzamba kisu mais tango ila mokili masumu ngala ko kata musumu ko na yo na mu mo patika na patika parce que tali kuma on a simba il faut utiliser étoile na ko peut utiliser étoile et en plus ezala bato mususu ndeto na kaboye na toucher moi moke point wana na toucher pour lelo ya pena bato mususu baale na to na otanga mina monde ya spiritualité nous na benga ki connaisseur moko na alizenga problème na mate abenga ki mutu moko alizenga problème na mate omoni ningi za na boye oyo nyonso to lukaka ezalaka à travers ya identité na yo oyo sali mais il faut yebaka ezala bato mususu nde bakutana na problème ba vie ezaka à travers ya kombo oyo papa na bino mbe mama na bino apesa tant musu yango malheur na yo na makambo meki na rappel biso te mais soki okena basala ya nzambe oyebi soki elobi ozozwa ozo komona kwa ni kuya azo ile nkiwi na ye lobi kuna oya kopesa mbongo mabonza lobi kuna kosala or na vie ndenge ezalaka boye ntango babengi yo un homme spirituel c'est que yo oza mpona kosilisa mapasi ya bato ozona te mpona kobakisa mapasi likolo ya pasi yo pesa solution ya bato baza na difficulté ozolanda ngai pesa solution ya bato baza na difficulté ezala yo moko nde ozana kombo na yo non propre nde ezana vangu oyebi que signifie vangu vangu na oyo papa na ngai explika ngai vangu eza lokola charge mokonzi charge oza moyombo naza moyombo kombo na nyonso ya mboka ezana vangu love na yo moko ndenge okokaka sila espoir na yo na ndenge peut-être ke mo ndenge osambelaka balisaka kozala motabongo l'espoir oui wana selo eza kaka selon te eza selon ngai déjà nafinaka naka détermination na ngai na vision na ngai nani makambo na ngai ekebelaka na ration na oyo nasala est ce que yo na vie na oyebi bato babongisaka yo na vie na ngai bon toza na tv maître oyo eza tv oyo eza tv est ce que ndenge obotama oyebi ozalaka mwana ya mai to outa na mabele to outa na moto to outa oyebi wana toyebi te maître mpona nini na touché bapoint parce que il y a des gens oyo baolanda biso bato balanda biso partout na monde entier bato baza na baproblème bato mosusu te nga paster na biso loba loko na biso moko nazalaka na problème excusez loko na biso moko nazalaka na problème ka mosu moko nazalaka na problème peut-être ndenge oza wana oyebaka vrai native na yo te oyebaka te oza nani outa wapi ozolanda parce que mutu ndenge toza boye toza na corps âme et esprit ndenge nzambe asali mokili toza na 4 éléments oyo eza très puissant l'eau l'air terre feu ozolanda mpe chaque moto aza na ange gardien même yo ndenge oza boye est ce que oyebi ke ozala na ange gardien na yo wana toyebi oyebi est ce que oyebi kombo ya ange gardien na yo wana yebi te oyebi te sikoyo ndenge ozotambola bozotambola na ignorance parce que il faut oyebaka ange gardien na yo parce que ange gardien na yo aza ange oyo azosécurize yo ye moto aza wana mpona kofacilite mpona koépargne yo peut-être moko okende moko nyateli oyo mabe ya servi alongoli
eza na biloko oyo ezalaka kobatama oyo tobotamaka yango esengaka ifo korevele yango okomprendre eza na bapouvoir tozala yango ancestral oyo tobotamaka yango esengaka ifo koactive yango okozala étoile mosu étoile na yo kozala motu okozalaka nde étoile ezalaka ya mbela parce que yo par exemple yo kosimba pise par là soki ekenda na capacité na nga na niveau na nga naza na niveau te ya kodetecte oyo oza omoi teke nango seso mpe fosa faire nasimbi so mpe magie osali kata mosu 3 ans ya kovivre okofi wana soki osali nini Maître Issa, je sens un peu, moi, expérience, moi, au Nakati, ça, on commence à être tout le monde a rébellé, mission spiritualité, banana, kingunza, nasala boye, ngam na pesa boye, ngam na zone sa boye. Mais pas dans tout sentiment monté. C'est dit à quoi? C'est dit à les cas d'étape, voilà, on comprend ma cambo comment. Au moins, les gens qui sont là, quand même des pasteurs, négligé même les pasteurs, même les magiciens basés belé. Vous comprenez? Nous sommes ébissés. Maître, yo, au fait, c'est quand même magie noire. Mais si vous voyez ici, magie noire et ça là, qu'est-ce que signifie la magie noire? Bah, détail à sur le détail à magie noire est bien. Vous comprenez? L'esprit, parmi les esprits violents, la magie noire à éviter. Vous comprenez? Nous sommes retournés à différentes planètes à éviter. Parce qu'un homme spirituel ne doit pas être magie. Il faut y avoir le bon amour. Il faut y avoir que non, il y a des besoins dans le soleil, il y a des besoins dans l'Égypte, il y a des besoins dans la médecine. Vous comprenez? Quand le client a eu pas il faut y avoir des marambons montants sur le bateau. Le signe n'est pas les que le signe n'est pas naïf. On a la chasse à réaliser, il faut que vous soyez pas dans la naïf sur le marambon ou pas au monter. Ça là, botambola. Ochepe tembo ke kutembo ya musuko betipe ina ne bozo ka ma mbe bozo ngela na meta ma bozo na verso maga musuko zo ka ngoka ba ni biso na bozo musuko musu na pison la pile na tu en contact na David na iso ke tanga pison boye ese la ka bouger boye la ta ka boye tambola ka boye ange gardien no kombo na yente ça veut dire la bimisi o ezakati na longo e musuna yo que non moni mutente les alaka ne mayo moni mutente les alaka na mayo tambola ka ndelo o le comprendre o be par exemple le oyo ne pas na par exemple richesse matérielle o be porter monnaie ko ba to ba comment on va porter monnaie comme tu musuni na na ngai bila ke mettre ninga zana atendele ka porter monnaie valise magique avandele ka ko te bengi grimoire magique o fait grimoire te le bela mo de pas grimoire c'est un livre les livres de connaissance c'est un grimoire Oganda, mtu sana magique, opesa grimoire magique zelo ni bien. Osana mo peni. Yelo ba tumsolo ba na ngani na ko pesa ka porte monnaie. Peut-être tumsolo ba na kodi ya l'équipe porte monnaie. Iyo za muyombe, ozande ko na muyombe. Peut-être yebo lo ba, yebo lo ba mo ya mboka te ngani yebo lo ba mboka. Donc ngane achila na bota na achila na village ba. Na yebi ebe kuti. Ona migo zo nsamba tu ba comprendre la magie na moko. Na tango ya kala eza ba ancêtre na musu ba bana ba comprendre que non nde toza boye tozo souffrir nde toza boye tozo souffrir eza lokola kaka tokofanda mpe magicien mosu babi kino tosangisa biloko moko po peuple congolais akoma bien peuple africain mpona tianga pe africain topo toza motu moko nakoloba par exemple bazwi baconnaisseur ya gabon bazwi baconnaisseur ya congo bazwi baconnaisseur ya partout ya afrique memi basangisi bango place moko babike tosala eloko moko totombola ntango mosu afrique bakoki mpe kosala ndenge na ntango kala ndenge esalemaka koya oya eza eloko eza pouvoir ancestral oza comprendre eza pouvoir eleki portemone na mosika eleki portemone na mosika bato bakosaka bino te eza eloko te kolia koyokoyi mabe nango eza nini kolia ko eliaka meme portemone mpe ezaka tokoma koutilize magie mosusu na kotravaille magie na yo koyeba te eloko mosusu mais moi-même je connais que okosala sacrifice parce que biso na normalement na ndenge totangeli magie na ndenge tozwaka maenseignement nayebisaka moto moni eloko oyo okotekama eloko oluka okotekama eloko oluka okoteka te ofete explike yo eza teke okoti apesa bongo ekokuta na malamu non bongo eza mabe moto déjà avant akota epa na yo ntango osali examen tobengi examen spirituel osali yango epa na yo opesi déjà détail ya makambo ya bana na conscient ça veut dire aza conscient ke makambo oluka
ngambo na signé so obiki na signé te na signé so obiki na signé na signé au comprendre neti mutu loba yo ndenge oza wana nayebi kolingaka basi mingi ndenge oza wana olingaka basi mingi yana bato biso baolanda biso bakokantika noka mosu navandaki libele mpensina me nga nde nasakoli yo nape na motu moko aolandanga wana aotalanga mingi aza mpe mwana mwasi to moye gisele naomoni ndenge olanda émission naka mobali yango nga nanga te motu moko nanisaki etala kuna na se kuna komona mai te nga so obengi nga te nga nde gisele nde na bengi yo na kodeta yo ndenge oza vino na ndenge omenya na ndenge omena okomprendre ngai isi fo pesa na wana ndenge nga oyo explike nga vraiment nga naza boye eza boye ekolo na nga eza boye koko na nga aza boye nauta na famille boye na kosakola naza nguza te nizalaka na mpona kopesa bato solution maître okomi pena na point yango ya kosakola parle un peu de l'actualité makambo ezobouge pena mboka na biso ces derniers temps mambo bapaster makambo mpo ozoloba ezaka longo ozoteya nde bapaster mpe bateyaka na église maintenant dans tout ce qui se passe lelo na milieu église yo mpe tanke maître spirituel ozomi lobela nini eza kaka ke bato babatamaka parce que yo no oza clair ke oza maître spirituel opesaka boye osalaka boye bameme bato mpe tozomona bango lelo na église bano mingi bapaster po ezoleka lelo na milieu ya spiritualité eza nini eza kaka ke satan to lucifer akomi kodévoile bato babatamaka na nsima ya kombo ya nzambe okomo lucifer ndenge aza wana azalaka très puissant amoni tobanga nzambe nde tobanga mpe lucifer tala bandeko bino bolandanga azalaka puissant nde azalaka très puissant po très puissant toyebeza nzambe me aza puissant aza puissant alobi très puissant te ate mpe alobi très puissant na kata na ye mpe aza moko ozokomprendre mpona kata royaume nyonso okoti so otie te so kobima te sauf ke nzambe nde atindaki mission ete tokende kosala détruire eloko moko boye wana nde kobima mais so olobika ke yangi nasalaka kingaga na kobima te po royaume wana omoni balobaka mo ndenge ezalaka boye lobi eloko moko eza très capital po ani lelo tomona boye peut-être bato bapratikaka magie peut-être mosusu balobaka vérité te bato bapratikaka nkombo ya nzambe balobaka vérité te bazomibombama mais après avec le temps makambo na bango ekomi dévoilé omoni nde tolaka boye nzambe moto afrapaka c'est pas lucifer c'est Dieu nzambe soki aza na posa afrape yo omoni kotambola nkombo ya nzambe na ndenge ya mabe akotikela ntango ebele osala mabe mais kotambola na nkombo ya satan akopesa ngonga ya mokusi akobimisa mpe ya mosu mpe na mpasa te aokopana mosu mpe eza mankement ya maîtrise no nde yo moko mebimisi libanda mais na makambo ya nzambe ate oza na maîtrise ndenge nini nzambe akobimisa eza libanda po asilisa yo carrière omoni bato bazoboma mokili lelo eza amema eza na biso te bahomme spirituel eza kozanga nde ezosalaka mokili nde ekufa eza nango sata te eza kozanga parce que nakopesa exemple ya des gens baza deya na bambongo mais baosala eloko moko boye publicité moko boye baosala bapublie yango ya mosuku bana moko mikimike bamozomo babebisa deya baservo sikoyo eza nini bazovivre na mabe parce que ndeko nana yebisa yo omoni soki nazwi bibela tie a na se na lipeka na mabe soki na banda koteya ta degra bandimi na kozala na bango omoni na kozala bandimi moko ya kosala mais je ne peux pas faire ça parce que nakolia mbongo ya masumu te okompalia nanga mbongo nanga masumu na nzela ya sa wana nde soki obongisi mpo nga mpe lenge na komo wana ntango eko kolia mbongo masumu te mais wana koliaka mbongo masumu tina te wana masumu te nga mona botami na nga lobi na nga banda elongo parce que imagine dimi na kosela sata eza masumu na ndenge eza nzela nango mona province est ce que eza problème ya moto mais kaka na connaissance na nga nabikisaka te bato nayebi ke tosalaka mabe nde topesaka moko paster azoluka mwa succès epesi wana nasenga yango ata ya moko nde natiaka motu nanga na se nasenga yango nzambe alimisaka po landaka la maître tokomi tena na domaine wana ya bapaster nayebi ke de partout depuis lwanda mon vieux atriche le sénateur wenge na motema wenge ne tournera jamais et puis FCC ben wili le gabonais le seul fantôme qui sourit azotala biso le seul fantôme qui sourit bango tebele gang trésor lulu la bosse bango tebele
maître maintenant na casse quoi ba pasteur dans ce qui se passe vous avez ba pasteur oyo lelo te que non malem ba pasteur oyo lelo ndima ke ba sera nzambe na solo na mboka na biso na bien ndi ko sera nzambe zani tango yo fu kami mani usambela eva na yo sera nzambe isoko bimili banda mu sera nzambe yo na yo pesa amoni soko fu kami zalo kwa tsonto kota na temple tawo na ni sera kanisa so ila bimili banda na sera sumisi kuna ukutuna keba kibwat nakuta na pena mumu wa danger pe to kolinga na pe ona loba engaba réalité uyilika kasi na ba réalité elika ya ngai to lingi OK na moi ba abonné na biso moi boye bo Suisse ba mu tuite ponga mo jour mo Suisse na muto na ba pasteur ya mboka na biso basé belé lelo il y a des pasteurs parce que lui étant que maître spirituel boye lui peut-être parce beaucoup na ba rituel na bino boye bi mambo de vende mo lo déjà na ba pasteur msu ba ya ka pe sa mo makambo na ba pasteur ya mboka na biso aujourd'hui il y a aussi de vrais pasteurs au bossa na nzambe na nga solo omoni soki na yebi soki ezana ba pasteur ba oyi sana tangi na ba ko te ngalo tino tano ba kombo te ngala tuni la question si il y a de vrais pasteurs aujourd'hui na nina peso esi sema ko sombi saki ya malala oyela ezana malala musu ko bola zapi na malala musu ko bola ti ndenge wana siku tuzana Afrique nani bakoka Afrique na biza NDC koma mambo eza mabe bato musu bazosala biso mabe baza bato moko baza bambongo ebele ta musu bavanda kaka musu na Nigeria mafungola d'église awa azototike biso ozokomprendre te siko musu olobaka ke Congo te Congo na Nigeria tosangani eloko moko tokomoni okola bato bamusu baza na Ghana bamusu baza na Ethiopie bamusu baza mususu na Egypte omoni ndenge eza eloko ya malamu ye moka nzambe mokalela meme nga mpe naza moka na sumu nayebi te pasela nzambe mosumu me bazali nayebi bango te nzambe ni moto nde ayebi bango onanga na yo nzambe ni moto ayebi ke yo okota lola nga na okeli efemi ya mosu mpe nga kozomona bomoni okoke te efemi oneti yo olinga bamomi fort ozo comprendre Maître Issa, parlons de la réalité. Est-ce que vous avez rappelé un retard à la pasteur Moussoussou, Bazo Sala, la buzz, l'internet, la télé? omoni ngai na boye natala bato so na bisi mote lelo Maître Issa bomoli motema omoni neti nga napena mbakisi kisi pene omoni pena kisi zoma otie tembe ndenge moti obenge nga mpe nazala nana nga peut-être jeune na pe na bagrand opère mosusu baleka pe na batele bayeloko te ocomprendre po la connaissance il faut kotanga yango nde babengi connaisser atangaka parce que connaissance eza patana connaissance ezaka te ke pratique ocomprendre magie il faut yeba théorie il faut yeba pe pratique parce que ntango oyebi pratique ebele oyebi mpe théorie ebele ozala mpe grand la réalité ya mokili oyo ezoleka moni lelo toyokala bapaster ebele na bapaster mosusu bakoma kolinga asangana na moto moko apratikaka magie bayebaka ye na ndimi moko boye bayekotikaka kisi ye azwi gaz azwaka bandimi te azwi bandimi neti moto oyo ya mosusu ozwaka no nzambe asungaka ozwaka no mwa mille na chaque fin du mois soki okwaka na paster moko boye koyebaka babendetike ye bakisi ye alamusaka makoka ye asalaka na miracle okomi croyant te ofo ozala croyant ya nzambe ozala jamais croyant ya moto meme nga naza maître na ozoloka mpona ndana ozala jamais croyant naza mpe capable mpe ya kolia osoki mpe esengi ozo comprendre soki esengi olobela o vérité avedi fo korevele bato biloko bato bayebaka ozwaka paster obenga dadi paster akomi dadi naocomprendre nini mpe ezangi kaka omoni taso esurtout bamama nga nalobelaka nini surtout bamama bakokengisa bapapa père ere mosusu akozala il faut alia me yo okendaki na église et surtout nazongema moke na bakutime omona bakutime eza na bapapa mosusu ti elo balingaka bazonga mingi na kutime ndenge mama na papa akokolela ye moni affection wana na kokolana ndenge papa na mokolisa ye balingai mosusu bakolisa ye parce que yo ndenge oza wana ntango nango nyonso opesa yango kaka l'église ntango nyonso l'église paster olie mpe alakisa bino nzela ya solo azolakisa bino toujours nzela ya mabe akobanda kopesa espoir moko boye panda inane panda des omonaka no mpe réalité yango te okopani opa nzambe atiaka teke eloko komona réalité eloko kuna komona tobetamaka nde na bible
place ezobetama kaka babi fukama noa akanaka jeune 100 jours po okangi yo ozalaka na ntango noa azalaka omoni kozala te okompani biloko mosusu bapaster fomaneke mpe kochange bisoki nyonso toza batako oza paster lobi te biso oza paster yo nde moto nde okola tozwa nde soki sultani nde balobaka sultani oyo jésus alataka yo nde olataka te oza moto lokola nga différent ezala connaissance oyo oza nango nga na yango te eza lokola nga yo koko ozala mwana wango so napesi yo nyonso ona na sela na biso basela ngo mosu mpe te akoapprendre okoki mpe connaissere okopani mais tomonaka bato te keno bango nde baza spécial. Aujourd'hui, pasteur de Nîmes se représente quoi pour vous? En tout cas, pena alimate na fandi place moko bolanda mpona dengile se moto onani te Non, toza maître esa toza na émission bakiaso eza ya ngai oza invité na ngai nga natuni kaka aujourd'hui pasteur de Nîmes se représente quoi pour vous parce que masolo oyo ezobeta oyo lelo pasteur de Nîmes mpe akomi lokola moto moko bazo réveiller conscience ya bato mambo ya bafaux pasteur makambo ya bamagie akoma kotalisa bato na batv te bamakambo oyo ye basalelaka yango bamakambo oyo bapaster nyonso bozomona na bamiracle ezosala eza bamakambo oyo bango basalelaka bazwaka boye na banzela boyeboye yango natuni question na sens wana aujourd'hui de Nîmes se représente quoi pour vous ntango toninga pasteur de Nîmes akosepresente nini mpona yebi antaka pasteur mais soki azorévele ndenge arevelaka déjà makambo eza kashe po bato bakosala te bato bakosala masalaka mamba solo moto azalaka bongo kozala te na hypocrisie akompani asalaka mamba solo alobaka mamba bien akompana oyo alobaka soki bato baza bango nango mabe nga soki na paske moto mosusu akoloba alobi 10 makambo ere mosusu me na 10 alobi ntan mosusu 7 eza ya malamu 3 eza ya mabe nga mpa na nga na kolanda conseil ya malamu ya mabe na ye na kolanda mote ata par exemple balobi ke yo moto yango bazopamela badiamba eza sentiment ya moto ye moto yango azalaka boye azalaka kofuta ya mambo na ye parceke eza elo mona ozoyebisa oyo eza capital omoni moto ntango afukamaka ntango abondelaka tasonaka nzambe soki abimi ayeka kosunga po baréalité eza na mokili oyo biso te bato tobandango tokuti yango awa mpe tokotika yango awa jugement ya mokili biso te bato kojuge bapaster bakokenda kosala nzambe na ndenge mosolo basaleli po mpe komona mpo kosala nzambe na ndenge mosolo etalinga te eza tuko biso mpe na monde ya magie bako basalelaka satan direct bako basalelaka satan te basalelaka satan basalelaka ne satan te basalelaka mpo konye moko akufa po anyokolaka ye mosolo wana etali mission oyo maître isa totomona phénomène moko ezoleka ya prophète Joël Francis Tatu na mondimi na ye oyo dosi nango azalaki nango ya singa ya miracle esalamaki apres mondimi na ye kobima ke bafali bafute 15 000 francs na ye mpona makambo wana epui oyo epesi ekali ezaki ye baletiki kasima na liketu na mbika me banyoka wana oyo ebimaki na saki na ye yayebi yango te mpo eza na ye mutakisi te yo tant que moto oza na connaissance tant que maître spirituel parce que lelo il faut toloba ke église ekosala na soni na mboka na biso ya même de nos frères ya badiaspora oyo bapropose ke non gouvernement ekanga nano baéglise parce que komosala soni yo tant que maître spirituel na dossier wana ya prophète Joël Francis Tatu oyeba nini eza na eloko moko souleve eza capital omoni ntango olobi ke serpent babiloko moko soki bapesa ye mbongo omoni nayebi so kaka omoni so tolongoli sentiment ya mbongo nde tokokala bien nga na koyina koka likola mbongo eboyina koka likola mbongo eloko eboma mokili eza kaka mbongo eza eloko mosu te eloko mosu eza nango bamvutima te eza nango logique eza kaka kokala kaka nzambe akopesa o lelo ozwi 50 000 $, mais oluka lisoko maso na 60 000 mosu okolinga otortire motu aza leloko te ofere souffrir ozoyika ya mosu 20 000 na ye wana anyokama yango ya mosu bona 50 000 ekomaka ya yo yango bapaster basalaka balingaka kopuiri bato temps mingi bazofere puiri bato temps lobilobi akomi na butu apres une semaine ntan mosu okosanga na mbongo bafuta bongo eza mabe na makambo basalaki bango nyonso mibale mpana nga na komona yango mabe mais d'autres mpana komona yango eza kopalaka
Donc na bango na yebi te ndeni basela parce que bato mosusu balobaki e mosusu mpe eza faute na ye te ta mosusu mpe pasteur joel azali na raison na ye ta mosusu mpe moto wana aza na faute nga na koyeba ndenge naza mpe eza maître spirituel naza mpe oyebi wana basine oyo boyebi ke basine oyo ndenge ebimi boyise eza corps bien ka ndenge kongo apolaki na ye topolaki biso makongo topolaki na moto ayebaki tokola moto to ayebaki tokoganye omoi kozala trop siri na vie eza mabe kozala trop siri ndenge soki elongolaka si engana kozala boye nga moto akolianga te ndoki akolia yo ifo yeba place otelemi ndoki akolia so opesi accès so oyebi place otelemi te songa napesana leka yo oyeba yo koyeba bonso na telemi kote moko maître olekanga ndenge maître nga na famille te dale pamba kaka boye ata babi koleka ngo maître bien eloko moko na bapesa kosi nde toyibaka ndenge bamatch ebetama so baza na mposa koyiba moto ifo moto aza moto ya famille na yo bayiba ngo aza faible omoni nga navanda boye navandi awa ntango omoni ntango molika mbula miko na bia astral toyebi kaka basines nabia nga ta na ndo travaille match ntan wana nde namonika boye nazali na bato tozalaki na bona esi bango ke kongo toza na bi kaka kongo toza na bi te kongo toza na bi moko maroc ala bi eza bongo maroc ala bi mais akoleka tona tele tokona na bango bako eposo tola mikolo bakulu na maye kobetama olinga kongo ndenge biso yango toni tokoma na point wana so toni tokoma sikoyo na point ya match tomonaki yango avant match ministère ya sport réunir bamusicien bajoueur réunir voir même bamaître spirituel nyonso toyebi oyo ya mboka na biso bamaître spirituel oyo baconsidéraki bango te lokola bayebinga moto na ngenge tomoni edingo asali video alobiki yango soki lopar ebengi ye te ministre ya sport abengi ye te lopar ekopola ministère ya sport babengi ye mpe balongoli mwa moke me toponi kaka so maître omoni teke bino mpe corps bongo mosala ngo mabe omoni mpo wana otouche pena bien cameraman journée pena nazwa pena temps koexplike bato oyo ndenge esalaka bato soki bato bapoli nazoki bato bagani mpe bato bayebaka mpe baréalité batika bakoselaka mpe bajoueur mpe yango mpe makambo bakoselaka mpe tenge mosusu mpe bakonzi mpe makambo bien sûr ke joueur mpe akozala mabe mokonzi mpe akozala mpe mabe monanga mpe akozala mpe mabe oyebi ezalaka nini omoni yo ndenge oza wana okolinga mokaci yo mosepi na liso okolinga te eza ndenge mona Maroc bayaki na boule fo baya kozwa victoire biso mpe na boule ya biso fo tozwa victoire amoni ntango basali sélection ya bakonese basalaki quelques personnes mais basélectionnaki bato te nga na kozala patroi naza papa naa mpe na bana omoni nabona kovanda mpe nabona zwi mosala moto alaka mpe yango mpe na travail nazopena batravail natali travail oyo likolo nga na forte na koto na mpe na biro nanga yaka yo tanga plan oyo ye atangi pa tosangisi force mo parce que balobaka union fait la force biso nyonso tokokotama papa moko me tokozala motema moko te ya ebi ndenge aza wana nafingi ye te naboyi ye te nakomisi ye te nalobi ye nafingi te naboyi ye te nakomisi ye te mpena bato mosusu bandimanga epena bato mosusu baboyaka epena bato mosusu baluka mpe miracle baloba mpe yebi eza eloko te epena bato mosusu baluka miracle baloba mpe yebi aza eloko omoni ndenge aza wana aza connaisseur okopani na connaissance na ye ngakuti moto wana nasala nga voyance te metaka natali mpona wiki kongo tokokola me nasali voyance te natali kaka atmosphère ndenge likolo ndenge ezalaka ndeke yindi ndeke ebebaki natali na température ya match nalobi omoni match oyo kongo so togani wana seke fo tozonga bamatch ya kala bamatch ya vete ndima oyo omona pena kisi esalinga te kongo komite to wana komite te balandaka nde mbongo nde balandaka tose basalaka na bango mosala te basala eloko bazoyaka bamongo ofele komite oyebi mpo wani mpo omoni nde tolaka boye match ekozala etravaille epesi résultat keke ogane 3-0 tokomi mpe na terrain mo est ce que ta tokomi na terrain mo Maroc akangi maboko ayekasi batravaille te bakoyiba mpe babi oyo abino bayibi yango ekomi mpe bango moninga ti batie penalty bayeke penalty ekota te penalty ekotami penalty ekota te mpe Maroc soki arate penalty Maroc acani effectivement tokenda mpe tant toke toyokee na pays mosusu totie trop sik tokotravaille kinganga tutututu match esimba
omoni eloko nyonso ezalaka destin okotravaille kisata ntina baniveau ndenge nini soki etangama eki kokopola bokopola nyonso ezalaka destin surtout olobaka baya egypte bayaki ye pai kaka na cope na ye azwaka moke na ye te aya kobakisa oyo eza ta mosu pouvoir na ye abakisaki ebongo soki nzambe atrasaki destin oke kongo tokokende te onde toa boye na bino etangi bamaître spirituel boyebaka ti na bi boyebaka pourquoi ozwaka mbongo eloko oyebi ke osimba te pourquoi ozwaka mbongo antuka pena kote na pena osali pena bien monde astral epesaka résultat ekopesa résultat oyo eza normal mais réalité oyo toyei kokuta oyo ezosalema kuna mpe bango bakangi maboko na terrain na biso réalité na mabele na biso ekomi ya baréalité se bayibi biso babi na congo awa seke bino mombo ya maître botekaki yango toteka ngo ndeni ebongo par exemple oyebi connaissance eza niveau par niveau connaissance eza niveau par niveau ntango mosusu baconnaisseur na biso batravaki mage ntango mosusu baza inférieur koleka baconnaisseur ya maroc ntango mosusu bamarocain baza puisa mais eza match tomona match moko ebetama awa ya paris contre soki real o benzema tia 3 bi nabi bokamwa te eza réalité ti okopani tozalaka toza le haut et le bas moto ali likolo na makambo to eyaka na nzambe oyo aza somme na biso bakongo tomona dépendre pasaka maroc bazodépendre pasaka ntango mosusu ya pisiki basacrifice koleka biso baganye biso papapani amamba pourcentage ya monde mamba pourcentage ya monde yango wana mpe bozotrahir nation r nyonso bino bamaître spirituel donc toloba lelo nde toza so na confiance ya maître spirituel moko te na mambo bale ya mboka na biso parce que toza ta na confiance ya maître spirituel moko te na mambo bale ya mboka na biso parce que bino nyonso bozwaki bambongo ntango toyoba bino nyonso on parle de la majorité oyo toyebi ke basalaka makambo yango bazwaki balala esimbi nango te nde naza bonazaki na mbongo te nandimaka foti nazoki eloko ya moto te eza foti na nga te tolongola ngo tobeta ngo te nakobeta ngo te naza na ntango na te ondenge eza bomoi mama mbongo ezokolanda merci maître Issa. Nous sommes presque à la fin avec notre émission. Maître Issa, bandeko balandi biso de partout. Tout sur la peine de makambo bandeko balinga. Je suis pas maître Issa to rejoindre. Bandeko batala biso, bandeko biso batala biso rôle batana. Yazana surtout ba musicien. Yazana pour sa succès album na ye ebeta e kanga Congo. Bandeko suspect yazana pour ça ya porte-monnaie magique. Est-ce que porte-monnaie magique existe à la peine de Toyoka? Ma bien. Plus 243 89 54 86 320. Plus 243 89 54 86 320. Sur le petit compte sur Facebook, dans la Kabal, Science Kabal, au moins on a eu là. Sur le côté, on a un peu la réalité, moi, je suis venu à la carte. La vie, donc ça va détail, il y a une poussée pour Oyo. Sur la boya face télé ou ya télé tu vois la rapide ngonga moni ba musicien apporter moni ba bilo onyo sur le plan spirituel tout est possible mais sauf que au coup dans connaissance ou a une connaissance mais biso lo mo na réalité mutu ni soki mo katanga ma il faut avoir kisi mo mutu ni soki atanga ma il faut avoir kisi na vie mais mutu to atanga ma il faut avoir la spiritualiste obligatoire il faut y avoir science spirituelle yo no mutu ndesi ko oyeba okoprofondir yango na ndenge ya mabe to na ndenge ya malamu iyo toboyaka maboyaka na ekaka barosqua eliminasi basiance ebele nga ntanga na loso mbele ata nazalaki maikari nakotama moke na rosqua antake récépissé baniveau mosusu nakomaki na bayaki rosqua nabaki amokisimi naolobona nini oyo nde bayebisingaki soki okoti boye nakomona boye te soki otamboli boye komona boye biloko to ezalaka na ndako ntango okoti na ndako ifo balakisa awa bakotaka awa basalaka eloko tu balakisaka na oyo etangami baportemone magique eza moto azopratike eloko ye nde moto ayeba ndenge nini akopesela wana akoyeba na ndenge nini mo ndenge oza boye ava tokota na profondeur ya makambo oyo etangami na kati ya eloko wana efuna lobela wana no makambo nano eza nano ya vi na ye oyo ezolakisaki okosimba eloko wana po okosimba eloko wana te
ceux aussi les pas dans aussi aussi les pas dans il faut leur révéler yo ba biloko oyo toza na mona nzutu tozala parce que moto aza na degré moto aza na élément oyoka pana motu nde tozalaka bongo aza na degré aza na élément po tolemi élément motu aza na caractère positif a négatif oyoka pana motu aza na biloko ebele na nzoto caractère na yo ekozalaka mosusu na négativité na ekopesa par exemple pena oyo okosimba ta mosokisa il faut na poso bazozolakisa kosimba moto mosusu mondani obotama boye obotamaki mwasi nde fapesa yo na activité na yo selo ndenge nzambe aseyela yo moto mosusu abotami na étoile te meta mosusu aza na chance moko ya vie moto mosusu aza na facilité ya koréussir vie sans kaka okonecte na makambo etangami magie ozo comprendre na portemone magique ndenge ezalaka portemone eza eloko moko bien na moto ayebopesa moto na moto ayebopesa moto eza eloko moko bien kisi nyonso yango soki tala moto ayebopesa mo akosoka kodia okozala te alaise nga na mitonisi te nga naza danger me ntango ozocontacte nga nde okomprendre ke nde naza nde danger ntango ozolanda nga okomprendre ke naza mpe danger ntango nakopesa okoa enseignement okomprendre nga ke naza mpe danger ozokomprendre baekolingana mpe kotya mbongo liboso tya mayele liboso mbongo na nsima nayebi te. Voilà, je crois que Maître Issa éclaircir vraiment comme presque la souka ya émission la biso solo la Maître Issa puis numéro ya Maître eza numéro au moins les affichés en écran besoin de contacter de vous vraiment discuter par rapport à la connaissance qui Maître eza Maître Issa comme la biso vraiment la souka moi deux questions car la souka pour kabana maintenant pour nous takutana na les balumaka koyamba bato ya un prix nango komakasaka bandeko bana na biso so obingo mokatela bato ebongo bato basalaka te seke na kosunga te osi kosungaka osala te tokosunga ye mais nefise ke okozanga mbongo ta mosu okosomba likasu te likasu batekanga ya 100 fe ezali ya 200 fe ezali ya 300 fe ezali biso tosungaka na kosunga yo selo capacité na ndenge ezali soki oza moto mbongo akosungolaki mbongo soki osaki moto mbongo te akosungolaki mpe bana biso tokipaka te akompani mpo moto mosu oyo koluka kisi ani eloko te yo nde fopesi makambo te yazwaka akompani siko ndenge na kofacture okaka eboso moto na mbongo te soki na kosunga oke na domaine na biso na domaine na nga asungaka moto nyonso azala ngo azala mo te mais ezodépendre mpe selo makambo oyo na selo capacité po na kolinga na selo makambo oyo eza na capacité na yo eza na capacité na koselo neti par exemple na kotala boye oluka par exemple na jime oyo ya kose favoriser ta mosu na jia kose favoriser ta mosu esengaka na ifo osomba bougie fo osomba eloko soki eza na bato c'est mpona selo na ji oyo esengaka eloko te nazongi yo na maji ya bansetre yango sosi basombaka nsambo asomba na makasi ya bana tosungaka mpe bato na domaine nyonso. Ok, merci beaucoup maître. Par rapport à l'émission de l'émission je crois qu'il y a quelqu'un ici vraiment dans l'émission qui va analyser et puis si votre connaissance avec les bandes de l'ébandose la mode ganji mort c'est plus ça la public maître na bien soki bato balobi ke nanga nasala démonstration bakomba oyo nasalaka ya kala wana ti lelo fo nasala yango kaka te moto akala na moto asikalaka nde nazalaka na kala nabakisi nde makambo omoni na niveau na nga na mikomisi te mais nalingaka bato bayokaka oyo nga nazoloba ke oyo nga nalingi nasala kono spectacle ekotisi bato ebele na libongo na monde na youtube okompani omoni tolaka boye so tozwi planète neptune jupiter soleil mars venus moni baplanète wana nyonso natangeli eza na makambo ya mpe na baetre eza mpe na bakomite omoni nde toza buto wana kaka planète te yo ndenge oza boye oza na bainsekte oza na baange kange eza mpe na makambo oyo ozosala yo moko na pouvoir physique na pouvoir spirituel mpe oza mpe na makambo mosu oyo mosu esengaka yo efo osalaka moko esengaka makambo wana mpe eza na active baactive ngo na ndenge nifo kuta na connaisse oyo ayebi aa na connaissance aactive yo omatini te okombani
eza moto okolanga nde na boye soki nalobi na banda kosala ata spectacle atie mbongo liboso spectacle eza kolukaka mpona kobeta ngo 1000 spectacle ndenge nyonso bareference nyonso na mini na se elongo na olukaka bamonanga danger bakomprendre awa spectacle ezalaka konsanate ezaka juste kaka eza démonstration to tobengaka illusion bakomprendre eloko moko ezalaki wana te nakozala nakangi na concentre jine na ye apeti la ana famoli la yo moninga danger donc danger nanga eza jine jine abengaka epesaka puisque obika apesaka fin yanso jine wana azalika mpona mademonstration aza te po aréalise baproblème ya bato yango na orevele bato bolandaka te so omoni moto asali démonstration bomoni danger botalaka nde motu eza ndenge moko basala ya nzambe bolandaka bango basalaka démonstration te mais bolandaka nde baoyo bazozongisa bato na nzela po lelo tomoni baprophète balon mpe babimi moto azosala démonstration azoprophétise na église so abengi mondimi asopi mondimi akwei kuna pumbwe lokola putu moto abeti crochet bien joueur oyo asalaka spectacle na terrain azalaka motu ya badrible na oyo amalakaka pe te koprefere oyo asalaka azomarke akompane ndenge wana mpe na pouvoir ezali oyo azoréalise baproblème ya bato ye nde connaisse mais oyo azaka mpona kosala bademonstration mpo azwaka balala bato aza connaisse te na biso na bapaster bato kolongola baza te wana bisoka bato moko oyo eza kaka importe eza nini kutana nini na connaisse oyo nde okomprendre te okonnaisse nde na olande de ya normal na bien bato kolandaka biso na batv est ce que pena ebute bato bino ezalaka na poto bino kutu connaissance eza eloko pamba na biso bobengi moto akisi kobangaka ye te benga ye tuna ye mituna oyo ekosenga otuna ye omoni mituna fa olinga mingi sonke biso mama otindelenga eloko te bandi otunatunanga mituna aza avantiri biso ngai na baclient mosu naa bango nasala bango 3 ans 4 ans 5 ans 10 ans 15 ans naa bango oyo comprendre que quand maître isa se retrouva na aokeluka su maître li o chez maître isa afobodisaka ni motu ozala la ozala la te ozala pe bes travail no ekisi maître mikolo mosala etambola bien te client nango tosali pendant 20 ans est ce que na oboye osunga ye fona sunga ye maître côté nango kuna est ce que nakozwa par exemple moi 1000 euros te onasala problème moko boye te problème eza te nayebi client nanga wana aza client nanga akozongisa na ye azwi mpe 1000 euros nasali napesi mais tant par exemple toyebani oka lelo confesse ninga na kopesa ye atanga na maître spirituel oyebi ke so opesinga te na contre côté moko komona ata mosu nakobloke yo nabloke kopesanga laka te soki ekanda eleki na bomi yo histoire esili mais c'est pas ça yango te oyo eza important partager connaissance na moto wana posa azwa connaissance sunga bato bana baproblème tozalaka na te po tosalaka bademonstration todekotaka mikili na minisi na clôture bongo ebimi esali demonstration nabinisima nase demonstration biso omoni babiloko wana tanga na kozala te ngambo yango wana tonga mpe nasala nazalaka maître na demonstration me nakompana bitefu nalia mbuma foni natanga ntango natangi naye kocomprendre connaissance ezalaka osi kokanisa ezalaka démonstration te démonstration ezaka juste kaka po afekolika bato bafaire comprendre que oza connaisse. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous sommes à la fin de notre émission. Maître Issa. Maître Issa, spiritualité. Je sais que Babylone sur Star TV, plus ou moins, il y a beaucoup commenter, beaucoup de questions dans les commentaires. Où ils sont privés, son numéro est maître, Benga. Numéro pour afficher na l'écran na bino ya serre l'écran na bino bozo ya ngoko contacter maître aujourd'hui na misala na bino maître Issa. Nous sommes déjà à la fin de notre émission so aux amélo on aura peut-être pour ajouter par rapport à l'émission de cette salle ou peut-être na tout mito le bakité au bakisi to kamona ba si lo mo plus de 143 80 54 86 320 plus 243 89 54 86 320 ana bato moko baluka bambe artiste mona linga mingi omoni ya sere batikalo avana akomi de award akobima mpe kala mingi mpe bato bakomona abi bien artiste Arafat ya sere batikalo omoni bato baluka batya mosaka omoni ndenge bato bakomplikaka ye
akoma ni muta maître ici ata baluki bakozona bango ete moi eloko moko etikeli bango moke ekoka kaka bomona ye fo ye bango eza na bato mosusu batangama na vie fo banyokama ava bazwa ape na bato mosusu batangama kaka lelo abimi kaka lelo azwi eza te ke soki ozwi omimonaka yo ndo a danger koyela mbango eza kokoma te babe na biso bamadielu lelo baza bana se mabele mais quand même baomela wana eza na bindika litoyi na babi bien rousse j'espère que walandanga a comprendre que faut alingane kisi atikane mamba musique rousse nazoyebisa ko bien tika makambo olandaka ba musicien balaka na eloko te bango badépendaka na bango kaka na bato tala tika kolandaka ba musicien rousse komwana oka moto akisi mpo ozalaka mpe na bakomba ebele bakomba ngo mpe banda kala j'espère que kala mingi tana nomona na tv moni soki poko moto akisi ezala bien na suki wana. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Comprenez, c'est une ambiance comme ça avec maître spirituel, maître Issa. Je dirais un grand merci à mon vieux Adricha, le sénateur, Luanda j'arrive bientôt. Mobala Mbinga, Mobala Tonda, Adricha, le sénateur, Luanda j'arrive bientôt. FCC Ben Willy, les Gabonais, le seul fantôme qui sourit, FCC Ben Willy, les Gabonais, ainsi que Paolo Dos Santos, guerrier, Baudric Matadi, Trésor Lulula, Trésor Lulula, merci Bélé. Nikonkai, le grand formateur de boss Nikonkai, merci beaucoup. Mao Monzo, la lumière, Yachi Congolais, remerciement aidé, Docteur Marcelo Sadi, le savant noir. Docteur Marcelo Sadi, le savant noir, merci beaucoup. Ainsi que agence de voyage Ginzambe, pour tout ce qui concerne vos voyages, Canada, Paris, de partout, qui ont contacté l'agence Ginzambe, vous en a certifié vraiment. Et puis, moi, si à Pembenga, la lumière du jour, Bey, Lumbala, Erasmus est propre dans le couloir en Bonjoana, vous avez bien ma ligue qui sont ma belle Lumbala, ça a mon abassé à Cornélité qui m'a remercié mal à tout dernier dédicace à Manassé Mbata, malgré le boulot danger, vous avez faux réalisateur, attends, le matin, la 10 meilleurs réalisateurs, il m'a pété, vous avez pété, mais quand même, je te remercie pour ce bon boulot.